awa bokomi ko finga mwasi ya fer de gola bobosa ni ke fali azape na mwasi bolingi bokotisa ba désordre oyo fali akokoka ko gérerte boyebi bien ke makambo oyo sika bozome mango ekene musika o gilma saloba kite en tout cas na video oyo na pesa no bino tuba mbote ba babe matondo ba Joël Ndende lobino tuba o boza ko soutenir ba vie na nga dadi ya kuza bana sarcel bino tuba erika yenga na pesa bino ba mbote ya trop merci na soutien na bino nga na zaraka toujours reconnaissant na ce que boza ko sala na chaîne na ngai ba oyo nanu bazwi ta ya ko partager video te ya ko liker video pe ko s'abonner et komi tang na bino tour na bino ko sala makambo wana parce que nga na pesa bino matière bino fo bo liker il faut beaucoup commenter, il faut beaucoup partager et puis ceux qui n'ont pas abonné, abonne-toi, et ça gratuit. Awa makamunyo c'est gratuitement, et ça vous fait tâter, ya vous somba pété. Faire Gola depuis avant l'ouai ya son frère ou anaso dit Gola, makambo ya kofinga moi si na ye zala ki déjà koya, mais batou e belé bazale kobek tango kara. Ti concert et koleka. Mais lelo na moni mama mapasa ay azola musa makambwana azako forcer ko la musa makambwana mama mapasa est-ce que zoye ba kilo ya makambo za ko micha na kati est-ce que za ko ye ba valeur ya faire gola ya fali pupa soki vraiment olinga ka fali pupa soki vraiment o respecta ka fali tu ne devrais pas kokoma na niveau ya kofinga mwasi ya faire gola puisque tu sais bien que quand tu insultes la femme de faire Gola, il y a les Gaulois qui vont insulter la femme de Fali et Poupa. Et ça va donner quoi? Malheureusement, Fali a dans moi, si tu es moi, si tu es séparé, au concubine, il y a un ketchup. Concubine, si tu as fait la concubine, il y a Fali et Poupa. Qu'est-ce que toi tu vas dire? Elle aux à côté les mains. Tu te mets là pour insulter la femme de quelqu'un. Une femme qui n'est pas musicienne, elle n'est pas danseuse. Elle n'est pas influenceuse. Elle n'est pas sur les réseaux sociaux. Elle n'est pas sur les TikTok. Elle n'est pas influenceuse. Elle n'est pas une personne publique. Contrairement à Nana Ketchup. Nana Ketchup est une personne publique. Elle est TikTokeuse. Elle est Snapchat. Elle est Facebook. Elle est Instagram. Elle est place news. Les gens ont de la facilité à démarrer parce que l'image est publique par rapport à. Il y a moi si à faire rigola oyo aza femme et anda une chose on a quoi bien sûr maman m'a passé parce que tu es un moins intelligente na ba tuno so ba lobela ka fali ba maman o ba otiko ya sika baza penda pamba basi moko ya ba bololé maman bololé so Chantal bololé Chantal so ki na Chantal bomolo aza ku Chantal bololé na maman m'a passé vous n'avez pas de charisme, vous n'avez pas de réflexion. Elle vous a finga. Moi si a fali, y a fait rigola. Automatiquement, vous voyez que bakoya ko finga. Moi si y a fali. Mare concubine a fali, pardon fali, naza ko pesa ou valer mini. Ozana moi si ozana concubine, pendant vous balate. Donc, batu bakoya ko finga, concubine a fali et pop. Et ça va donner les désordres sur les réseaux sociaux. Je félicite jusqu'au moment où je fais la vidéo ici. Le communicateur de Ferre, n'a pas youtubeur à faire Gola, bazuita na bango ya kol saboter les insultes avec moi si ya président na bango, maman président na bango. Donc première dame ya ba Gola, baza ko protéger la personne na ye. Bo fingi nani oyu. Ferre bolobi abimaka na maman président au sofi maman Fanta Fufana. Baza ko boudé makamu na bino baza ko ignorer ango. Mais il ne faut pas ko bosa na ke. So qui va telemi balobi baba na ko répondre. Boyo kango mabina mabete bozo ango na mabete. Faut ko za la prêt ya ko recevoir ba coup parce que bino batu bo bandaki. Ere batu ba ko banda ko zongisa. Etali bino. Boye bibi mama pasta so ko yebite. Ko yebi ke nani Granani oyonani Saratola. Saratola a mema makambo ebele na plateau. Maman chata so Saratola a mema mama na makambo na réseaux sociaux. Pona ngana mi fala ki bobanda ko. Na kwa na ba téléphone na bino privé, bobanda ko solo na nana kecha. C'est la seule femme oyo alinga ki a boma hémorragie makambo depuis longtemps.
bino ba soit disant que azama moi c'est moko sage azaja mayele pour votre formation azama mayele te mamnanyo yonana ke chap azama mayele te azan responsable te azaf une femme irréfléchie selon moi on azoma na réseaux sociaux parce que si elle était une femme réfléchie soit azala ki moi si amayele soit azala ki pena maman responsable nde aboma hémorragie aux réseaux sociaux pona ko pesa mobali na ye poa pona ko pesa mobali na ye pédicure parce que fallait qui est la botte net nzote kondi ye fallait comme net ye petit baba tu ba somalia ya kalawana ya nzala somali pona souci un monsieur atabosa ko mona za ko sika fallait aza ko sila nzote pona souci souci ya bana moi papa abungi abebi sika la relation ya bana pona ko zala na mwasi oyo azana maturité te yo quand il fallait se pela ko mona mwasi ne attaque ba chat snapchat ma belle libanda chaque fois na ba réseaux sociaux bino bo kanisi ke sala ka plaisir fallait a mona ka basi mwasi ya faire le goal a poser mwasi héritier poser mwasi fabrique gaz poser mwasi soka nani poser kaka mwasi na ende sala ka makambo koloni kolobo kanisi ke fallait se pela na makambo wana et puis tellement que bozana Boza na batete moko esala kate yene boza ko benga femme responsable femme intelligente intelligente na boy na ki boy nde intelligente soki ye aza intelligente bino boza ka siwapi parce que monde mobimba baza ko mona ye aza intelligence ki aza mayele ki sika monde ko tia bino wapi yango sika nazo comprendre pourquoi bato baza ko benga bino bazoba meme ba waru baza ko finga bino baza ko benga bino bazoba vi na yo mobimba mama pasa vi na yo mobimba vi mobimba eza kufinga kaka basi ya bato ufingi munani munani yo bobo fingi mwasi ya fali vraiment mwasi ya fali oyo aza reconnu officiellement et officieusement c'est niki men bofingi ye bo bolongo kuna bosili cité bozofinga bofingi na mama ya niki menga koko ya bana ya fali po bozofinga ye boebi Fali alia bile elamba mana mama wana mama wana asala quelque chose na vie a Fali Fali lui même temps soza ingrate mais bino nde bozo comme ça Fali ingrat bozo tika batu ba finga Fali parce que boza mayele te mutu lokola Fali il faut aza la reconnaissance aza la respect avers bokilo na ye ki bokilo makamba ki bokilo si la kate ki seme ke si la kate so ki relation ya ena ni ki mengeza na mbutu mbutu mais relation na ebota bana bazana kacha relation donc of the office pendant que soki fali akobengisa bana wana kobenga bango bana na ye bana wana bazana koko na bango mama wana olie ko pesa mama na respect astika la jamais ko sala video bo mema ye na bana na ba photo bo bandi ko finga ye na marque na bino muto ata moko te atika la kupikisa bazoyo ka bino kaka bo mino ko komi na monopole ko finga ba oy baza ko finga na ketchup batika la jamais ko finga mama ya na ketchup Batikala jamais ko finga mama ya Fali. Bino bozo finga na mama ya Fali. Mais ba oyo pona ngasika bota la différence réflexion entre ba Golwa na ba Wari. Wari za capable ya ko finga mama ya mutu, ya ko finga mwasi ya mutu. Juste pona ko sala plaisir ya na Fali po. Golwa ako finga musicien Mais aza kotika mwasi ya musicien na mama ya musicien. Mais guerre ya bagolo ezakaka entre bango. Eloko na yokaka ya mabeka ka erba golo balobaki ke falia boma mama ba para na ye. Ati wana ezape kofinga te bazolo bakaka makambo bayoki bazolo bayango. Mais bino bozoke na kofinga nzoto ya mutu. Mama ya bato azape na relation na bino te aza mutu ya YouTube te atika na peta mutu kosale la YouTube papa koko wana atika na jamais kosale la YouTube aza na konti te me bozuye bofingi ye pona kosala plaisir na fali kaka et puis fali yango pona kolakisa pona kopesa bino merci aza kobwaka bino na ba concert na ye aza ko avec amour azo seka mutu oyo aza sima ya makambo wana selon le monde Mutu oyo kozala sima ya makambo wana selon le monde kozala nana kicha. Kulike soki azalaki mayele. Soki azalaki pena na mayele. Bino batu bolobaka boyebi ye bosololaka na ye. Boyebi famye na ye. Nde apekisa bino kofinga tane fiske bana ya fali. Nde apekisa bino kofinga koko ya bana ya fali. Nde apekisa bino pena kokota makambo wana. Kofinga feri eza mabete. Paske batu wafinga kape fali. Wana soki mutu apekisa makambo wana azana erere. Bofinga kaba héritier
mais ça vous comique au souk et la carne à bas musicien mouta copé sa binoté mais binos cabozo les qui ça tellement que bateau oiseau qui peut binoter bateau oiseau t'as la peine à bango peut binoter bozo bas qui sa dose beau fini bassi à bateau dose et simité beau fini bozo qui n'a pas coco bateau oiseau qui peut n'a bango binoter mais mon colo bako répondre bino mon colo bako bako le bango peut pas d'accord répondre mutako yoka soni mutako bebi sa combo et gozala fali et gozala binoté fali muto boza ko bebi cela est réputation réputation ya fali eza ko beba pona bino soki bo fingi basi ya ba musicien bo fingi basi moi si a fait ba golo ba ko fina moi si a fali boza nani muto bebi si réputation eza binoté bino ko bozo zo ba mbongo a YouTube mais fali mutu bako banda kotala ye bako banda koloba nzoka nde mwasi ya mutu ezalaka boye nzoka nde vie ya mwasi oyo ezala boye nzoka nde le passé ya mwasi ya boye eza boye nzoka nde ti lelo a continue na makambo ya boye ekozala sou fali te ekozala bino te ekozala nde fali na mwasi na ye tellement que mayele na bino eza limité nga naza wapona kopesa bino conseil mpona za molobeli ya ba mama bino pe boza ba mama sika naza ko tia bino na case na nini na cage na nini na place ya ba détraqué mental ma ba video ya boye eza pona ko réhabiliter bino naza ko sukola bino matoi naza ko sukola bino monoko mukolo boko yekola makambo o naza koloba boko changer mabe na ngosika bomesana na bino bambongo ya kofinga soki bokomi na sujet ya kolobela makambo droitire boko bondisa boko bungisa banani ba abonné na bino me eloko na kosenga na bino mievo kozala na abonete ke kozala na ba abonné a lokuta namtu na bino Gilmas noko na bino noko na bino girlfriend ya batu misusu leki pe ba mitie ya bande ba misusu to continue ko consommer toujours ba vidéo éducative ba vidéo na zo sala ya bien pour to évoluer liboso Gilmas. Bye.